Nyonso ebandaki bongo awa na are abeti bipai wapi ba jeune ya club Elinkumbi basanganaki awa en provenance ya 4 coins ya ville province ya Kinshasa. Inde loyembo na munoko kino awa sur route bypass na commune ya Lemba pona ko participer na cérémonie ya inauguration ya siège national ya club. Après 3 ans mokoka existence, mokolo ya dimanche 12 octobre 2025 oyo population ya Mo Amba Mobimba batondisamaki na sai ya komona esaleli oyo pamba te siège national ya club Elinkumbi ezali cadre moko ya coordination ya formation pe lisusu ya partage d'expérience nyonso oyo autour ya objectif semoko oyo ezali bongo ya kofavoriser développement ya mboka. Boyeba ke yemoko initiateur ya club le président Elinkumbi oyo pe azali grand notable na kati ya commune ya Lemba nde akataki ruban symbolique avec impact pe idéologie pe simana yango bakumbamaki malembe kino na salle la merveille oyo ezwami bongo na rond-point Ngaba et surtout président Elinkumbi a sensibilisé ba jeunes pour que bayeba ko accompagner davantage ba action concrète ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe ba effort oyo VPM ya intérieur azali kosala sur le plan sécuritaire et surtout na renforcement des capacités opérationnelles ya ba force de l'ordre. 3 ans après qu'on crée Fleur Pro, toujours se retrouver toujours la même énergie, même engouement pour que la défi au Kazali na yango na kati ya population de biso na pour se mettre ensemble les tozali kovanda pour que réseau na biso eza na capacité de contribuer à chaque personne qui oyo azali na kati pour que la défi au tozali na yango etali notamment emploi tozala na capacité de jeunesse et l'ensemble de la population à s'émanciper vers le message des alliés, surtout le message à unité autour du chef de l'État, surtout la période où les alliés vont traverser l'agression, où les alliés vont vivre à Rwanda. Et après, message au président de la République à Salaki Nakanchi. C'est important que la population comprenne que maintenant, les alliés signent la faiblesse. Mais quand les alliés vont la politique de victimisation au Rwanda, même en terre RDC, pour que les alliés se rapprocher des États-Unis, il y a des alliés qui ont sa message pour aux alliés des États-Unis, les alliés contre eux. Or, aux alliés, donc, signer accord économique, stratégique dans les États-Unis pour la mission RDC, les alliés pour le développement, puis les alliés pour la alors maintenant, il y a le président de permettre de faire passer le message à la paix au travers de la frontière. Ah oui! Yaboye tokoloba kaka ke na moment oyo mboka na biso ezali ko traverser tozali na posa ya ba jeune rêveur te oyo bazali toujours kolekisa temps na kati ya ambiance ezangatina kasi tozali nde na bosenga ya ba jeune éveillé lokola président Elinkumbi capable ya ko accompagner mokonzi ya mboka na etumba oyo azali na yango ya ko défendre intégrité territoriale.